Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Congo Brazzaville oye! Congo Brazzaville oye! Congo Brazzaville oye! Brazzaville oye! Brazzaville oye! Brazzaville oye! Eunui! Embazi! Bilumbu bya kului! Yangalala! Esengo bi esengo te. Kiese voka kiese kui. Tsai voka tsai kui. Merci. Tsai ya yingi, hein? Tokomi na suka likambo, hein? Voilà. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tolandaki mateyi na biso oyo bateyi biso, tobomba tosalela yango mpo mokolo wana tobika. Makambo toyelaki nyonso si esalami. Toza na esengo mingi. Tolongi bie tolongi te. Oyo ezali ke maloba oyo toza koloba lelo ekomi na suka. Bongo bie bongo te. Oyo nyonso tozalaki koyoka ya mabe tolongoli presque nyonso eza lisusu te. Collège bomoni bie bomoni te, boyoki bie boyoki te. Oyo totelemisi nde balingi nkamba. Bongo bie bongo te. Po mikolo eleki, basanza eleki, baane eleki, toza koyoka makambo mingi ke na Brazzaville bazoyokana te soki likambo ya nkamba kaka baneglige yango. Ezalaki bongo bie bongo te. Voix ekiti boloba te. Sikoyo batelemi balingi nkamba balingi nkamba te. Soki olingi nkamba te okende wapi? Oyo oyo abandaki mosala na ye mboka na ye wapi? Yo olingi nkamba te okende wapi? Collège bolingi nkamba yo bolingi nkamba te. Bandimi tolingi nkamba mpe tolingi nkamba te. Voilà. Makambo nyonso ebongi. Pamba te soki olingi nkamba te okomi na mpasi. Tata Mfuma Mbanza azotika biso alobi botonga Yelusalemi. Soki botongi Yelusalemi te, mpasi na bino ekosila kosila te. Biso toleki Yelusalemi. Mosala oyo tosalaka ya botongi ya Yelusalemi. Makambo ya mingi eza kozela biso oyo ekozala ke mokili bakoya koluka biso. Sikoyo tokolakisa bango mboka nini? Kamba. Toza kozela bilaka ya ye moko Nkolo Yesu na Tata Simon Kimbangu. Tozali kokende. Soki tolobi milimo ezala te na 21 Manika Paul alobaki nini? Manika Paul papa abandaki kotuntuka lokola ngunza ya solo nzoka ya lokuta kino kino suka suka pe akimaki tata Kimbangu akenda na ye esika akenda donc azalaki na molimo moko ya mabe ya kotuntuka alingaki ase comparer na tata Simon Kimbangu mais suite ya misala na ye wana ya molimo na mabe papa akima mbangu atika komonana lisusu te. Oui, Manika Polo abebisaka. Nkolo Yesu alobi ana tata Simon Kimbangu, tala bato oyo bazosalisa, meka bango na milimu na bango. Abanda kopesa bango na nini? Boyebi histoire? Ah, bongo ye alobaki nini? Ntango bapesi ye alingaki akimaki ye. Ah, bongo alobaki nini? Monoko ya minsingi ya vino osami Manika Paul nde alobaki bongo. Est-ce que molimo wana ezalaki ya solo? Bapesi bango binzukulu aliaka te, nde aye kobimisa likambo wana. Lelo mpe ekomi komonana partout, kokabwana eza koya na famille oyo babalani, soki baza kobota te, ndoki tata be ndoki mama, bongo be bongo te. Milumu wana eza malamu bien. Soki moto akufi kaka balobi nini? Ndoki. Na Kinshasa nga leta batunaka tala bato makambo ezokwea na bafamille, kofunda na tout ça. Nga nalobi bato wana bazopesa milimo wana baza ya biso te. Leta ye moko asilisaki likambo wana, tovanda kimia. Bayebi bien ke biso bakimbangisi tozalaka bato ya kimia, bongo be bongo te. Ah, kimia nde tosengaka. Ya mibale, partout bayebi ke biso toza bato ya mibeko, bongo be bongo te. Lingomba apesa biso mibeko, Tata Nzambe apesa biso mibeko. Combien Nzambe apesaki biso? Zomi, hein? Yango nde tokokangama nango, tosimba makasi, yango nde tokolongisa biso. Bongo bana ya Israël, combien? 613, hein? Ebele, hein? Soki olongi nango bakopesa yo nini? Médaille, mais Suzanne, hein? Biso oyo tobundaka nango na ya lingomba na ya Nzambe, yango kaka yango oyo kolongisa biso. Likambo ya milimo ndenge nalobaki, oyo ekoya ekuti yo ya mabe, opumbwa likolo place nyonso okende kokweyela, soki na océan yo kaka okoka konage. Okodinda lokola kifunda, okei kaka. Na matete kama molimo, papa Mfuma Longo alobaki nini? Ba musiciens bino kaka nakangamaka na bino kaka bozalaki pembeni wana. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Papa, likambo ya milimo, Papa Diangienda apamelaka ngo na matete, apamelaka ngo mingi. Pamba te na tango wana Papa, lingomba elinga kozwa decadence likolo lingomba elinga kozwa decadence likolo ya makambo ka ya milimo. Yango wana tozalaka l'heure, ezalaka communion. Po toya communion na matete. Yango wana papa ezalaka mokolo ya communion. Papa asilikaka mingi mpona likambo ya milimo. Bandimi mosusu bakomi kokende ti na rond-point na ngaba. Mama moko aza kozwa milimo kuna mpona kobikula. Papa alobi biso makambo wana eza ya biso te. Ba mosusu bazosala babeko na kati ya bandako. Papa alobi beko ya ndako ezalaka te. Babeko na biso ezalaka na place na biso tosambelelaka. Yango wana papa apamelaka makambo ya milimo na mokolo wana. Papa alobaka mingi mokolo milimo na biso ekobima, ba mosusu bakopakata mbangu na kati ya lingomba, akoya lisusu te na kati ya lingomba. Me biso ntango oyo toza koteya, toza koteya, toza koteya, toye kopanza nanu te, tozoteya nanu. Papa alobelaka ndenge wana. Eza kaka yo papa ya Diangienda papa, pamba te oyo olobaka na biso eza ba rappel, eza kaka yo moko papa. Mokolo wana olobaka mingi mpona likambo etali milimo. Biso lelo oyo tozoteya, tozosangisa lingomba, me ntango oyo ya biso milimo ekobanda, bato mingi bakoya lisusu na kati ya lingomba te. Papa olobelaka biso ndenge wana na mokolo wana. Bo tosenga ye ya ye ya te. Nyonso eza epai na yo papa. Soko ntango ekoki milimo eya po ete biso nyonso tomonana. Pamba te papa olobaka na biso boye na ta, na 5 mois, na 5 mois papa olobaka boye, nayokaka mawa mingi bana na ngai, bato oyo baza na bilembo ya mabe bayebani, me bino bana na ngai oyo bosalela ngai na solo boyebani te. Kasi ntango wana oyo basalaka mabe bakopakata mema na nkamba, bakokokosu koya na nkamba te. Olobaka na biso ndenge wana papa. Yango wana papa, soko ntango ekoki papa, panza biso kaka po ete bana na yo bamonana, basalela yo na solo. Yango wana papa, po makambo nyonso ebandelaka awa na Brazzaville. Soko ntango ekoki nango papa, panza kaka biso oyo tosalaka yo na solo, totikala na kati ya lingomba. Yango wana kaka papa. Bobeti maboko me Yerusalemi tozotonga nano tosisi te. Awa lokola tovandi boye, moi ebandelaka wapi? Na este kuna. Kote nini? Kote oyo ebimelaka boye ndenge tozomona. Epa boye? Epa boye papa. Mokolo wana tokoloba kaka biso nyonso totala kuna. Soki totali kuna, ale makambo ebandi. Okimela wapi? Papa, mokolo mosusu na matete ndenge osalaka ndenge wana, olobi biso nyonso totala kuna, biso tokomobanga papa. Otalaka? Totalaka. Nani ayebisaka bino? Papa Mfumba Longo? Papa Mfumba Longo alobi na biso po ezalaki likambo ya bakake ezalaki kobeta na paroisse ya Matete. Alors bakake wana papa asepelaka te. Ntango atelemi ali bino nyonso botala kuna, papa tobangi papa te. Bongo obangaki mpo na nini? Papa, ba décision na yo ya bonzambe ezalaka ndenge mosusu, mais olobi ntango ezali nanu, tozoteya nanu, ezalaka ndenge wana papa. Mokolo yango oyo kozala meme naza na nkamba, makambo yango soki eye mokili mobimba, Nzambe akomboli bato na ye ya mabe bakei. Esalama bongo, eh? Ingeta papa. Biso tomeka na kotala kasi. Bon, mutu soki akufi, Oke kokunda ye, motu na ye ezala kote nini? Etalaka boye kaka kote eh, moi ebimaka, ebimeli ya moi. Mpo na nini? Mpo na lisekwa, papa. Lisekwa, voilà. Moi ntango okobima, yo mpe ozosekwa. Merci, papa. Kasi tolobi totonga nanu, tosala nanu, toyokani, eh? Merci, papa. Likambo mabe, soki bazopekisa yo, zwa mayele, po ete bato ozokende, makambo mingi ekozala, bisengo ekozala, nkembo ekozala. Me oyo batosaka biso, toza bato ya kimia, bato ya mibeko. Sala ya Tata Nzambe ekende liboso. Oyo tolukaka, tozwa yango. Kosepela ezala kati na biso. Toyokani, eh? Tokomi na ntango na biso ya suka oyo toyeli, totelemisi yango. Tolingi susu te bato basouffrir awa na Brazzaville. Toyokani? Biso toyebi ke bolingo, mibeko, misala oyo basengeli ya mabe wana, tokotala yango te. Tolandaka misala. Yelusalemi mpe azali kozela biso. Toyokani, eh? Ya mingi ezali te. Toyebi ke biso tozali kokende, bino bozali kotikala. Likambo kaka ya makasi etikali na bino, kunzulu eza misala. Tobebisa yango te. Nzambe soki apesi, apesi kaka. Eza lokola biso bato ya mokili te, okabeli, oke kozongela yango. Na Nzambe eza bongo te. Misala emonana, esengo ezala mingi. Bato mingi mpe baza na misala te. Konzolo bapesi biso po ete tobongisa. Mapamboli kaka tosengi ezala na biso nyonso. Toyokani, eh? Bozwi mpe tozala nango, mabala ezala, kobota ezala, misala mpe ezala kati na biso bato, lingomba ekende liboso. Tosilisi boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen.